likabola nzambe depuis bon mois. Alors depuis bon mois nanga nazaki kozwa ba rêve. Nakoyebisa mama mutoko nzimanga azalaki te. Abanaki komona kaka azani mwana mukie makambo zolo baka biloba loba. D'autres mina banaki kolota. Abanaki kolota mingi bambwa. Okomona zolota bambwa bazolanda ngai. Soki bambwa wana bazolanda ngai, okomona kobatama quelque part. Soki na batami, muto banaki kokende kozwa ngai. Esika na batami na bambwa wana, ezalaki papa nanga. Okomona ki azunge esika na batamaki, omona ki apesingi pa bambwa. Soit na kolota soit basoda bazolanda ngamba. Basoda na soki bazolanda nga na batami, banaki komona kaka papa nanga to banaki kozwa ngomona ki apesingi pa basoda. En tout cas, banaki ko comprendre de l'autre côté. Jour mususu même na yekozwa songe que avion ekiti likola batol na ndako na biso. Na bisi bandeko nanga, oh, et pas na biso ezalaka aéroport. Tala makambo na moni, en tout cas banaki ka kosekanga. Songe oyo yaki kosala ke na longwa Kinshasa, eza na lotaki papa nanga akufi. Mais ebembango eyaki lokola ebembe ya moyibi. Lokola ebembe moko baso bata baso kima nango. Bayena ebembe wana bayena ngo nzela ya cuisine bakoti nango na chambre onga na lalaka. Sona tante sona ki makasi yaya lali na chambre nga na lali na nga na salon na kiti. Ce jour-là, naki ko sa visite à homme géant. Homme géant aye ko apparaître na mur. Na moni mutu moka mulai apparaître na mur. Mutu wana azalaki na tonga moko apesi mutu msusu tonga wana bazu babetinga na lipeka. Alors ce jour-là, notongo nango nazoninga na expliquer ya makambo mais nazokoka koyebisa makambo na mona ete. Na koti na douche na ke sokola, ce qui est vrai, na kota na douche na bandi ko se marsi benga imoko. Na niveau moko longi lokola mboa. Oh makambo nini ngai nazo sala. Vina ngai en tout cas et ko beba vraiment. Na koma kisu ko kipe moto bimana ete na komi na mobulu moko donc ngai il faut na zala bien faut na la na mobali. Alors pour moi na mona ki yango vie moko ya bien. Mais depuis que Kinshasa nazaki na vie aloyenge mais ya Chine koma ki ya au-delà. Parce que ngai mona koma ko mituna. Mibala ngo pe kaka balinganga basakana nanga moto a considérer ngai na mibala ngo bazate. Mais ceux qui ont monde comme ko raisonner ba biloko wana okomona moko conscience yé moko ekimi. Alors entourage nanga ne ya yaya ne ya baninga entourage nanga ezaleka na ba problème okomona kuna baswani OK tout ça là ba yeba ki keno oyo azana likabola nzambe ko yaya pena zaki yaya balaki vraiment ko silika bato bazomona kona babar ozozonga kanda ko retard ngai pe na yebi kaka yaya ndenga solo babongo azolo pona souci aleki na ye. OK ezalaki yango te. Yaya yebaki ki ye moko muto utiliser kanga ye moko manipuler nga mais na miso ya bato abalaki koloba même nga moko nazo sentir que no yaya nanga za na souci nanga. OK le vrai problème ezalaki ye moko yaya. Ye moko yaya na ndenge que non quand moi je faisais tout ça là nazo yebaka ke eza makambo ne ezo uta kati nanga moko. OK eza makambo ezalaka ba utiliser ka esprit nanga. Na bo moto onga na sala ki ezalaka accomplissement. Esprit nanga déjà ba utiliser ngo déjà na ténèbres. Oui. Na bandaka nanga koyeba te ke mutu kaka ye azo gangela nga OK yende muza aza de base makambo nyonso. Boko ngambo pe ki saint esprit pe et comme pe ko la kisanga et comme pe ko sunga ngai na komi koyeba pe ndenga ko bebisa bandoto tango na komi koyeba ndenga ko bebisa bandoto nde na ye komona ndenge nga babalisaka ngai na butu ndenge ngai na ténèbre na bota ndenge ngai na ténèbre na zalaka na mibali ya butu ndenge na ye komona ndenge yaya na ngai moko ya mwasi oyo agangelaka ngai ke yo oza ndumba ndenge yaya na ngai ye moko atindaka nga na bondumba ndenge abalisanga na mibali oyo baza na bambongo ya kisi na ye komona na ndenge avant nga na botama papa na nga ayebisi mama il faut longola zeme mwana mama aboyaki
papa déjà yebaki o azobo o akobota mana akoza mosala nzambe mama aboyaki alors papa abebisaki ngai depuis naza na libumu ya mama makambo nazoloba eza bosolo ce n'est pas un pasteur qui m'a parlé mutu te aloba nanga makambo eza makambo nzambe ye moko atalisanga ke soki nalali nalotaka nazo kokushe na mutu alors nzambe ayolakisanga ke no à toi tu as un esprit de serpent on afandaka wapi na kati ya libumu nanga soki nalie musuni serpent azwi makasi soki nalie ndunda soki nalie eloko eza moto soit mai ya moto serpent wana il faut azala na posa accoucher nanga quand moi nazolota ke non je couche avec un homme moi je couche pas avec un homme na couchaka nde na serpent alataka nde bilongi ya bato ntango naye koyeba makambo wana naboyi kolia voilà pour laquelle bozomona nga na santé oyo naza nango bandeko na nga wana mibali nde parce que nanu baza vraiment aveuglé po bango mpe baza na bondoki wana inconscient nga nde miso efongwami bango mpe baza na même problème ke ngai bango mpe baza na même problème ke ngai bango mpona bango bazokanisa kaka ke problème oyo fani aza nango eza kaka epa na ye moko orke mpe eza kati na bango oncle na nga na mama deja bayebaki makambo nini bango basali bazotalatalanga nasombaki kaka maîtrise na fani na nga patrice oyo bozomona awa ezalaki bamemaki ngai epa bamama mbikudi epa mama na nga mpo ke bakanga nga miso jour wango natombokaki ngai na bango esimbaki te priere kaka bakanga nga na miso oyo te miso wana efongami eza biso te ngai bibino banani oyo biso toya banzambe ngai bibino yo komi nzambe ngai ntango miso na ngai emonaki eloko te nasali oyo tuna okoki kosala mabe lelo nzambe afongoli nga miso bino bolobi bokanga miso tokoboma miso babandi priere ngai mpe nazokosa intercede nazotelemela bango. Shalom enfants de Dieu, je suis votre frère, le prophète Paul Fulgence Koussou, le pasteur principal de l'église Emmanuel Rapha. Sur cette vidéo, j'ai deux nouvelles à vous annoncer. La première est, depuis décembre 2021, l'église Emmanuel Rapha est propriétaire d'un terrain grâce à votre soutien, grâce à votre appui. Et ce terrain se situe sur l'avenue Bobila dans la commune de Ngaliema. La deuxième des choses, je viens auprès de vous, mes papas, mes mamans, mes frères et sœurs, vous demander votre accompagnement pour la construction de la dite temple. Nous avons besoin de vous. Nous voulons bâtir ce temple ensemble. Vous voulez contribuer à la construction de ce temple, en tout cas, n'hésitez pas et le Seigneur ne manquera pas à vous bénir. Il y a un numéro M-Pesa qui est affiché au bas de votre écran. Même pour nous contacter, vous pouvez contacter le même numéro. Le numéro est sur WhatsApp ou encore il y a un lien PayPal qui est affiché là-bas. Tout ce que vous avez, vous voulez contribuer à la construction de ces temples. En tout cas, Dieu ne manquera pas à vous bénir. Faites-le non pas pour le prophète, mais faites-le pour l'amour de Dieu et pour soutenir l'œuvre de Dieu. Si une fois l'église Emmanuel Rapha où le prophète Fulgence a été une bénédiction pour vous, pour votre famille, pour votre nation, alors n'hésitez pas à être aussi une bénédiction pour l'œuvre dont il est pasteur. Que Dieu vous bénisse. Shalom chez vous. Vérité et réalité, votre magazine qui vous informe, qui vous forme. Nous avons également un divertissement, bien que cela soit vraiment modéré. Bienvenue, mesdames et messieurs. Bosolope, Lolenge Akobika, Nabandako, Nabisikatu, Oyobozi, occasion, Yako Landabiso. Nous vous transmettons les salutations de la part de toute la grande équipe qui nous accompagne aujourd'hui. Et à Sarif Mbala qui est à la prise de vue. Et bon, nous souhaitons un très bon rétablissement à Gédéon, qui est souffrant. La réalisation est comme d'habitude. Vous avez Jonah Nzouzi et Jordan Paz. Donc c'est avec cette équipe que nous allons
travailler. Mais avant tout, nous allons aborder le tout premier élément. C'est la fondation Ndele au cœur de la nation, ainsi que l'orphelinat Famille du Cœur Christ Rédempteur. À travers cette opération, mesdames et messieurs, Tanguissa orphelin moko kelasi, Futela orphelin moko Minerval, et certainement Dieu va tous nous bénir. Bientôt c'est la rentrée, alors nous vous attendons. Réagissez et vraiment Dieu va nous bénir. Prenons les images et on se retrouve juste après. Ngai kombo na ngai Arcel nga na banda kofanda na Kimbwala na avenue Source numéro 3 na quartier Kimbwala na commune Mongafula. Mama na ngai kombo na mama Antoye pe place akenda na ebate. Sikoyo na banda kofanda na maleki na ngai nde mama leki na ngai abenga ngai ndoki ke ngai nde na boma yaya na bango akufa. Ayebisi ngai amemi nga na église bayebisi eke ngai nde naza ndoki nga nde na boma yaya na bango abengana nga na ndako nde abengana ngai na ndako lobi nde tokutana na papa Glody mwana naye tobande koleka nga na moninga na nga na nino na kamunganga tobande koleka siko mwana pa Glody alobi papa solola nanu na bana o mibale ayebi nga na lala na balabala amema ngai azwa biso ayebisi papa bango papa ndeti bozaka na orphelinat moko boye mema bango mibale kuna nde abenge biso atuni biso bolala na balabala wito ndimi toza na orphelinat na biso tozoluka bana nde amemaki biso lobi nosenga merci na Globel nosenga merci na papa Lendele nzambe apambola ye abakisele ya mingi nzambe apesa ye longue vie asunga biso tokoma otanga abongisa vie na biso tokoma otanga. Nga nasuka na 3e primaire na posa basunga ngai nazonga na classe nazonga otanga. Kombo na ngai John ngai papa na ngai abotanga kufa depuis ki bébé mama msokota mabala pamba nasemi merci nabandaki koleka ana kamana nga komi na Axel ale nga lobi te akoba lobi to bozo biso kasi tokende to petit awa na expliquer bango papa na nga kufa mama msokota mabala deuxième basunga ngai nazonga classe nayokola pe kokoma nde nayebi kotanga te nayokola kokoma nabandaki nayokola kokoma pe nakoma pe un jour vie nakoma mutu pe na kati ya bato yango nde babengana ngai. De retour sur ce plateau, nous avons le plaisir de partager ce plateau avec notre sœur. Bien sûr, elle s'est décidée de nous rendre visite. Alors, Togoye va quand même le but de sa visite ici. Togoye va payer Nini et Memie na plateau et à Nouvelle Tendance Télévision. On l'appelle Sœur Fanny. Maman Fanny, bonjour. Bonjour papa. Togoye moi makasi, bonne santé. Oui, santé moi madame Nangolo Nzambe. Nangolo Nzambe, santé za madame. Oko bela to oza bien. On a zako bela te. Oza bela te. OK. D'accord maman Fanny, bande ko ba Holanda. Biso ba ki koyeba c'est vrai peut-être Fanny au pied à la moi loucha vague. Ba ba kombo ezali Fanny nani? Oui, kombo langa Fanny Nzelembe Boto. OK, Fanny Nzelembe Boto. Boto. OK. Ndeko Fanny afanda wapi? Na ville province ya Kinshasa. Oui, na fandi na commune Nsele. Na avenue Gombo 21 bis, quartier Badar. OK, quartier tout près aéroport Angile. OK, donc nous allons pembeni aéroport Angile. Merci. Merci beaucoup maman Fanny. Oui.
Osambelaka. Oui, nasambilaka. Osambelaka. Merci tout le monde de partager le plateau na yo ya koyambao lelo. Tolingi to ibaka même likamuni no kutani na. Bon, likamuna eli awa kokutano papa ale. Ezali likamu parce que nakutena nzambe na vie nanga. Ona satandaki te pe na yebaki nzambe te na bomona nga. Likambo naza nango nabotamaki na likambo na nzambe depuis bomwana. Alors depuis bomwana nanga nazaki kozwa ba rêve. Akoyebisa mama muto konzimanga azalaki te. Abanaki komona kaka azani mwana mukie makambo zolo baka biloba loba. Et kosila nango pe bon jusqu'à ce que na niveau ya classe nazalai maele était na classe. Pour nanga koza maele était na classe na trouvé qu'on peut kaka normal. Nga classe na bandila kaka et vie na ngai pe ezalaki ka via loyengi depuis bomwana. Na fana na ndako te misala na sala kate ngai ba camarade na nga mingi ezalaki ka bana mibali depuis bomwana. Alors na trouvé kaka via ngo pe kaka normal. Et jusqu'à ce que na ko université. Na université en tout cas na sala ki pe vie ya moi mabe loyengi tout consort. Na epe kozwa relation moko na ekobota mwana mobalango ayaki na epe kozonga na epoto atika inga na zemi et mobali tango ayekozwa makoki ayekosala moi geste na famille. Alors ngai na botami na lie ono koki kobala te na ebaki te ki ngai naza lokola baoba ya libota. Nakoki kobala te libala wana eyeko kufa. Ngape na trouvaki libala ekufi kaka normal. Avant libala ekufa, otioloba tout à l'heure que banda ko sala ba songe banda ko lota déjà depuis mois kala. Bandoto banda ko lota zani bandoto neti ya ndenge nini. Kaka ndoto normal kaka po bakion so ba lota na bango mais ayo ndoto za kini. Nga bandoto mina banaki ko lota. Na banaki ko lota mingi bambwa. Okomona solota bambwa bazolanda ngai. Soki bambwa wana bazolanda ngai okomona kobatama quelque part. Soki na batami muto balaki kokende kozwa ngai esika na batami na bambwa wana ezalaki papa nanga. Okomona ki azunge esika na batamaki omona ki apesingi pa bambwa. Soit na kolota soit basoda bazolanda ngamba. Basoda na soki bazolanda nga na batami balaki komona kaka papa nanga to balaki kozonga omona ki apesingi pa basoda. En tout cas balaki ko comprendre de l'autre côté. Jour mosusu même na yekozwa songe que avion ekiti likola batol na ndako na biso. Na bisi bandeko nanga oh et pas na biso ezala ka aéroport. Tala makambo na moni en tout cas banayi ka ko sekanga. Muto konzimanga azalaki te. Mais songe oyo yaki ko sala ke na longwa Kinshasa eza na lotaki papa nanga akufi. Mais ebembango eyaki lokola ebembe ya moyibi. Lokola ebembe moko baso bata baso kima nango. Baena ebembe wana baena ngo nzela ya cuisine bakoti nango na chambre onga na lalaka. Nabi oh. Ndako eza munene ndenge nini botie ebembe wana na kata chambre nga na lalaka. Oh te fo babongisa salon nga abi te na kufi o papa. Nabi no bobimisa ebembe wana na tala mutu alali wana. Oh te pona nini nga abi te na tala na yeko tala na kati ebembe na cercle. Namona ki ezaki papa na ngati. Namoni papa moko ya pembe. Cercle yango ezala mai ezotepa tepa. Nabi oh mais bino bozoli la papa kufi mais eza yete. Na sutuki na bengi mama na yebisi mama tala na loti boy boy. Mama azaki ko sama église catholique, mama eko yebisa ngo sango. Na lotaka songe wana vendredi, samedi sango ayina ndako. Tango ayina ndako, sango bandi ko sambela po na biso. Ayebisi mama mama maîtresse mwana na yo oya kozalika bula nzambe nzambe azotalisa nga tango azoya na sambele na moni alati elamba ya pembe. Mama zali maîtresse mama nanga banda kotangisa kala kombo mama na mama nanga komo na Amba Longondo. OK mama Amba Longondo mama azali aza vivante. Mama aza vivant. Et alors papa pas vivant. OK papa kombo nani? Papa komo na Bazin wa Longo Boto. OK d'accord. Alors, tu as avancé par rapport à d'autres nous on a écolota on a d'autres ça qui au long parce que bon et là que ça qui na longwa tant otali
Totali bemba moni keza nango papa. Eza nango papa te. Eza nango papa mo apembe. Après semaine te yoko banda ti likambo salami vendredi. Semaine te yoko banda mardi sango yoko ya que papa moko akufi na mboka. Papa on akufi aza pembe. Abi o voilà. Songe na mona ki ezalaki papa te ezalaki ne mutu mususu. Na lekisi na nga pe yango. Azaki camarade ya papa. Aki camarade ya papa et puis babi azalaki pembe mais na yebaki ete na emona ete. Elikala ngo na ndenge pe libala wana na mobali ona na botanaki ne mona epi nango kokufa nde ko sala ke na ko kende Chine et pas ya grande sœur nanga. Ida kende Chine otaki wapi? Ida fandi kaka boyo bite na lembi kisasa Congo na mbo na ki koluka vi msusu libanda to ke ida ko kende Chine eza grande sœur nangai nde mutu aye komona lokola ye pe libala ekufi malamu aya na ye aya koluka vi koto oyo ngai pe namona ki o mabete yaya bengi ngai nazalaki na esengo wana mwana ngai pe kokokisa 4 ans na ye pe kokende Chine. En tout cas tant pe na ke Chine namona ki pe Chine eza bien mais nabalaki kosala mosala moko te. Wana yaya na mwasi. Yaya na nga mwasi mtabengi. Kombo nani? Yaya na nga mwasi kombo na ye Ana Boto. OK donc yende to mona na photo. Oui na photo na tindeli wana. Kombo na ye Ana Boto. Ya wana eza ene ya epa ya mama nanga. Oui. Alors naki nanga pe kosala mosala te po na Chine kuna bangashaka na bango ba africain te. Chine ko peza kuna bato baye botambusi bango bafuti yo mbongo ya transport. Ndenge lakisi ba wenza. Alors ngala zaki mutasika. À chaque fois ndenge to yaki na yaya okomona pokwa yaya na tiki atambusi bato na ye au moins to ke fande pa ya muninga ne moko komoni zaki ya titi. To ke fanda no mona to baneka komela masanga. Eza na sœur moko Mimi Fashion na sœur moko komoni Sylvie aza Camerounais. Atuninga oh yo na Afrique banaki kosala musala mote. Na bia na bayaki moko kanga basuki ka bongo babi ah olie ko yaka na poko yo kofanda awo ya komela masanga ya na lukambo. Semi o mataka likolo mo basalo eza o kanga suki. Nde na yeko matawana. Ta na banji ko kanga suki ngana ya guerre ebandi. Yaya komi koloba non ozosonga kanda ko retard na ozonga nda ko retard po musala ezo sila retard ote oyaki ya pona musala suki tenga be bongo ndo fanda ka boy yo to sala kope nonga pena kanga ata suki. Alors eloko komaki ko swana kangana ya na ngaya mbona ko swana jusqu'à ce que un jour te ko swana na ya makasi ko swana tonto swana ki makasi yaya lali na chambre ngana lali na ngana salon na kiti. Ce jour-là, nous avons visité un homme géant. Homme géant a apparaître dans la mire. Nous avons vu apparaître dans la mire. Mutuana, azalaki na tonga moko, apesi mutu msusu tonga wana bazu babetinga na lipeka. Alors ce jour-là, notre tongo nango, nazo ngana expliquer ya makambu mais nazo kwa koyebisa makambu na mona ete. Na koti na douche na ke sokola. Ce qui est vrai, na kota na douche na bandi ko se marsi benga imoko. Na niveau moko longi lokola mboa. Babi ah, o makamni ngai na zo sala. O makamni mais vu na ngai en tout cas et ko beba vraiment. Na koma kisu ko kipe motobi mana été, na komi na mobulu moko donc ngai il faut na zara bien faut na la na mobali. Alors pour moi na mona ki yango vie moko ya bien. Mais depuis que je suis dans la vie à l'Oyenge, mais la Chine est comme qui a au-delà. Parce qu'on gagne mon comme un comituna. Ah, mi balango pe kaka balinganga basakana nanga, muta considérer ngai na mi balango bazate. Mais ceux qui au monde comme ko raisonner ba biloko wana, okomona er moko conscience yé er moko kimi. Alors entourage nanga ne ya yaya, ne ya baninga, entourage nanga ezaleka na ba problème. Okomona kuna baswani ok tout ça là baeba kikeno oyo azana likabula nzambe soki totiki ye azala ka kimia ba problème ezate akoko bando ko so ba songe akobando ko comprendre makambo pona ko utiliser esprit nanga bango banaki ko créer toujours ba problème ya nanga so créer ba problème na ba ninga na ye ngai pe na comprendre ke lokote. C'est après 4 ans nde na yeko comprendre oh ezaki ko s'est passé 4 nanga. Donc au fond d'ailleurs en Chine 4 ans.
Oui, la fin de la Chine pendant 4 ans et demi. Donc, tant qu'on bandit vit quand même, il y a mon boulot, c'est-à-dire que tout les aides qui mon boulot, qui est lumba, mon baillon surtout à Zoya, aux Zuinayo. Oui. Et Yaya a une réaction de comment on a peut-être qu'il est qui vient. Oui, Yaya Banaki, Yaya Penazaki. Yaya Banaki vraiment ko silika. Bato baso mona kona baba, oso songa kanda ko reta. Ngai pe na yebi kaka Yaya ndenga solo babongo, azolo ba pona souci aleki na ye. Or que zalaki yango te. Yaya yebaki ki ye moko muto utiliser kanga, ye moko manipuler kanga, mais na miso ya bato abalaki koloba. Même nga moko nazo senti que no ya na nga za souci nanga. Or que le vrai problème c'est ki ye moko Yaya. Nga na yebaki te. Ye moko Yaya na ndenge que non. Quand moi je faisais tout ça là, nazo yebaka ke eza makambo na ezo uta kati nanga moko. OK, eza makambo ezalaka ba utiliser ka esprit nanga. Na bo moto onga na sala ke ezalaka accomplissement. Esprit nanga déjà ba utiliser yango déjà na ténèbres. Oui. Na bandaka nanga koyeba te ke mutu kaka ye azo gangela nga, OK, yende muza aza de base makambo nyonso. Na yebaka makambo wana te. E ko sala ke ndenge na bandaki ko bimba na ba mibali muta considérer nga zate. E ko sala ke na ko tomber na garçon moko ya Nigérien. Garçon na pe azaki na bakisi na ye. Alors garçon wana akomi kolinga nga mingi nabi oh moi mobalo yo alingi ngai apesi ngai bolingo en tout cas na linga ye. OK, garçon wana déjà amona kinga na étoile ngai pe na yebaki te. Garçon pe azaki na ye marié. Et ko sala ke garçon go to umela kité to sala ke au moins 4 mois ayeko zonga ni Nigeria. Tonga zongi nabi ah c'est mieux na sambela na ngai. Lokola kena ye lokwa pe mo makambo nzambe komi kokota kotanga na sambela nanga. Na komi pe ko sambela église pe na kotaki nazo sambela. OK, église wana bayebi ke nga naza na likambo na nzambe mais nazali utiliser. Église pe nazaki na ngona ba pasteur a lokuta. Ba sœur pe bazaki na bazaki ba sœur a lokuta. Na sambelaka na kolota ndoto. Papa tala na loti boy. Oh, tout ce qui est révélé, ça condamné. Mais si quelqu'un qui non, et l'autre, ils ont condamné ceux qui ont sambeli. Ceux qui ont baby singa, ils ont condamné. Jusqu'à ce que je expliquer, maman n'a pas de l'église. Nabi maman tala na mona kabwabi. Ah, Yaya. Mais ils ont utilisé. Tant que vous avez il faut baby saka. Nabi no baby sandeni, nabi ne ba baby sarate. Abi bon, on peut ça yo. Kaka ba procédure nde ba bebisaka bandoto ngai pe nazaka ka débutant lokola yo apesanga ba procédure soko moni ndoto soit ozo kushina mobali seke yo osala ba mari de nuit il faut lobaka na boyi na lingi yango te au nom de Jésus tant comme ko la kisanga boko ngambo pe Saint Esprit pe et comme pe ko la kisanga et comme pe ko sunga ngai na komi ko yeba pe ndenga ko bebisa bandoto tango na komi ko yeba ndenga ko bebisa bandoto nde na ye komona ndenge nga babali saka ngai na butu ndenge ngai na ténèbre na bota ndenge ngai na ténèbre na zalaka na mibali ya butu ndenge na ekomona ndenge yaya na ngai moko ya mwasi oyo agangelaka ngai ke yo oza ndumba ndenge yaya na ngai ye moko atindaka nga na bondumba ndenge abalisanga na mibali oyo baza na bambongo ya kisi na ekomona na ndenge avant nga na botama papa nanga ayebisi mama il faut longola zeme mwana mama aboyaki papa déjà ayebaki o azobo o akobota mana akoza musala nzambe mama aboyaki alors papa abebisaki ngai depuis naza na libumu ya mama makambo nazoloba eza bosolo ce n'est pas un pasteur qui m'a parlé mutu te aloba nanga makambo eza makambo nzambe ye moko atalisanga. Mais comme déjà Atale Sayo a révélé dans Bandoto, dans Songe, est-ce que tu as eu le temps de faire ça dans l'investigation? On a un peu une curiosité. Oui, il va quand même sur naissance et ça pour confirmer qu'effectivement, oui, c'est une bonne question. Na bien ka oncle na ngali ka maman na na tunie oncle. Okiko expliquer ngai. Tant maman na nga zalaka na zemi. Problème ni ne c'est pas ça ka. Oncle na ngai bisanga vérité. Abi papa na yo alinga ka te yo botama. Ezala ki o mama papa na bino azotanga azalaka na mbongo te. Ayebisaka maman na longola zemi, maman na yo aboyaka ko longola zemi.
voir même maman no keneki ko fanda epai ya yaya na ye na bandal oncle mususu oncle ngala comme ne Fernand Bolebe alors mama ki maka kuna na zemi alors pona bango bayebaki ke papa azoboya ke ngana botama pona po azana moyen te ok ce n'était pas ça ezalaki ke po papa amoni nazana likabo na koya ko bebisa makambo na ye problème ezalaki yango wana tona tuni oncle le bilanga bia ok ça c'est une bonne réponse mais tangu oncle eko comprendre moi no a piéger nga eko tuna nga makambo eza vérité tant na eko tuna mama eko changer version ote ezalaka kaka ke tangu papa no azalaka na mbongo te mama le papa no ya lo nga na si papa no nga na kolongola zemi te papa no ya lobi na ngai bongo est tangu yo longola bazemi est nga na tinda kolongola zemi ok déjà nazwaka vraie réponse epai ya oncle alors mpo na nga nayebaki kaka ke non misala yango eza kaka papa ye moko moto ana misala mabe na grande sœur na baprière naye komona batantine na nga naye komona mpe bacamarade entourage nazalaki na bango bajouaka nga des rôles eya moko naza mwasi na bango eya moko mpe naza mobali donc naye komona na batata mwasi na nga mpe bautilisanga nga abi o est-ce que opratikaka mpe yango ke oza msoza obima na moninga no mwasi oyoza alikuwa mbali ye pe to ezalaki na kama mo ezalaki sur le plan spirituel non déjà na pratique yango déjà na sala likambo wana une fois na copine moko nga nazalaki lokola mobali na ye oui eya likambo ende ya vrai salama oui d'accord to avancer na biso kasi alors tant maman pa eko dematinga bibo nga deya nayebi réponse déjà nazwaki eye kokoma tant naye kodécouvrir makambo ebele na Chine naye kodécouvrir entourage na nga tout bazalaki na bango komanipule nga okomona kuna problème ekokoma lokola déjà ntango naye kocomprendre makambo wana nazangaki maîtrise nakomi kobetela baninga na nga masolo botala ya na nga na misala mabe botala ya na nga be botala ya na nga boye nga nazokanisa bakamaradi oyo nga nazosola na bango baza baninga ok bakamaradi wana baza na bango na misala mabe nga mpe naza na misala mabe mais ngai sikoyo naza inconscient mais bango bayebi ke oyo azali na misala mabe mais ayebi te ok nga makambo tu nayebisaka bango ya na nga azalaka ne au courant de tout ekomi jusqu'à ce que babomanga pour que babomanga to bamonika mwana aye koyeba ke non eloko koesaka une impudicité parce que aza na serpent kati na ye nde esalaka ya koyesaka na impudicité natiki makambo wana ya kolingaka mibali mais nantuni nzambe mais eloko nini ezosala ke soki nalali nalotaka nazokokushe na motu alors nzambe ayolakisanga ke non à toi tu as un esprit de serpent wana afandaka wapi na kati ya libumu na nga soki nalie musuni serpent azwi makasi soki nalie ndunda soki nalie eloko eza moto soit mai ya moto serpent wana il faut azala na posa akushe na nga quand moi nazolota ke non je couche avec un homme moi je couche pas avec un homme nakushaka nde na serpent alataka nde bilongi ya bato ntango naye koyeba makambo wana naboyi kolia voilà pour laquelle bozomona nga na santé oyo naza nango eza ntango na comprendre makambo esoko se passe na nzoto na nga nde nabia babiloko nde esalaka keno na se retrouvaka na kati na mai namimonaka naza kopumbwe namimonaka malgré tout natika bavie ya boîte de nuit namimonaka naza na kati ya boîte de nuit ezalaki a partir babiloko kaka nalia kaka nde pesaka serpent makasi ok naye kotika babiloko kolia babi te oyo lisusu aza lisusu moto akotika te il faut toboma ye lokola nakomaki kofutela ndako na nga nakomi na difficulté na ndako wana banofutela na Chine oui nazofutela na Ngwanzu précisément vraiment na Chine mais na province ya Ngwanzu ntango nakomi kofutela wana mbongo so afuta ndako ezalaki te naye kosenga aide epai ya fille moko mpo mpe nasenga mpe aide yango ezalaki te kaka boye nakomi kotuna sikoyo nzambe nabi kesi se passe
nazo sambela mena komi kozwa ba combat siko makasi eloko nini ezo ko se passer naye komona bapesinga mwana moka mwasi mwana ngo mokie na pipo mwana mokie nga na mwana mais komi déjà 4 a komi déjà plus de 7 ans mais mwana bapesinga na mwana za mwana mokie za mwana nani na fandi ba 17 ans ndene yako zwa appel ya fille moka malgache onde konango ko sunganga na province na yako salisa makamba passeport si ya moyen otikala na mwana nanga parce que ndeko nanga malgache atikala na mwana nanga azokoka isusu kotikala na mwana te faut azonga copain na ye azana posa na ye soko ko kotikela ngana mwana nanga mwasi nena bi mwana na mona ki ba pesinga na vision eza mwana mba mona ndimi nabi ça va problème ezate nazi mwana wana tofandaki toute la journée na mwana na bien tokomi vers 0h toyaki na mwana bien vers 1h mwana komi kolela mwana komi soka talibe mwana ndetsa kangama mwana koganga espo le bina ngayo tala kaka ba geste mwana azosala oko comprendre nini ezoko se passer na ndako na yo nabi okay nakomi kotala mwana soka talibe agangi mwana zokanganga na nzoto mwana zokoka sukolala te des 1h jusqu'à 5h c'est qu'il faut na bima awa naye kobima na mwana wana nabengi mama na ye natune est-ce que na ndako na bino mutu azali abi oui naza na ndeko na bino moka congolais ndeko mobali na nga aza kuna naye kokende kuna to tokoti kuna namoni mwana wana afandi kimia mwana olela te ngabia ok ndako na nga nafandaka na esprit na ndako donc lokola mwana bana mike bamona nyonso makambo mosusu eza mwana moke akosupporte yango yo mokolo okoki kosupporte te nde nabi nakoma ofanda na mwana wana nakomi kolala esika wana nazela ti mama na ye aya a partir ya mwana wana bapriere nde naye kolota naza na wenze moko ya monene nazobenga na bato na wenze ntango nazobenga na bato na wenze bato bazolanda ngai fani pardon limbisa biso ngai alobi te boteki mpe mingi ekomi tuna nga moko bobima na wenze ok wenze wana spirituellement ezalaki korepresente nde vi na nga wenze wana na kati ezalaki na baboîte de nuit ezalaki bato na modele nyonso bazalaki na kati namoni baprudence namoni na bato bandeki kotindela nga bamboko nasombela bango biloko nga biko qu'est-ce qui se passe na wenzo namoni ba hotel donc wenzo ezalaki korepresente vi na nga mais ce qu'on azobenga na bato nasambeli mais nasosolaki rêve yango te na pokwa nango esika nafandaka ok déjà bango déjà bacoopérer na grande sœur nanga bakoya wana nga pe nayeba ete nake na restaurant nakelia esprit ezoloba nanga kozonga te nabi nazonga te problème nini oyo eza na ndako wana nazongi nabandi kosambela ntango nazosambela esprit ezoloba na ngai kata prière bima nga na bino kobima problème nini oyo elingi ose passe kati na nga nazo comprendre kaka te nayoki ntango kaka naosambela bato bakoti bana basi moko mibale bakoti baye korendre nga visite baye kotala nga bana basi wana oyo baye kotala ngai bana basi wana oyo baye kotala ngai babandi kodéclare babandi koloba oh non fani te otala yo ngabi boye otala ngai bayaki na ndeko na yo to bayaki bango bayaki na ndeko na ngai ndeko na ngai zali libanda bayaki déjà na voiture oh non baye otala ngabi boye otala ngai mboka eza mulai mboka ya munene bino boye kotala ngai bobengi ngai te eloko moko te mais bino boye ka kotala nga ote toye kotala yo oh non biso toye otala yo ngabi ok nasiliki nga habite naza na nga na posa ya kokutana na bino ote nazwi na kiti ntango na kiti na se nalingi nabima libanda bonde nakuti yaya na nga mwasi afandi na bakamaradi na ye ebele
On a ce qu'on a qui bon moto. Na ki mo boto boy ba fanze bele ngabi oh c'est qu'il y a un problème. Na lingi na kima na kutani na deux garçons. Ba garçons pe na bi bango bien to solara bien. Oh OK wapi ngabi te. Nazo linga na mata na ke kozwa saki. Na mata na mata na zo sincère pa bakangi ngai. Bakangi nga lokwa moyibi. Oh non tozo ke na hôpital lokolo konzi boye elekisi ngabi oh. Boke na hôpital le problème ni na bandi kolela. Ngabi awa ngai nazo ke ka kokufa po déjà na comment ki déjà ko zo ba rêve bazo ke kokundanga na nécropole comment ki ko zo ba rêve trop il y a esprit de mort. Ngabi ah c'est que nga na kufa. To yepe ko kende ti na hôpital wana ba chinois ba examiner nga ba sali ngai ba examen malheureusement photo wana ebungi ngai peut-être na koki ko luka photo ba sali nga ba examen ti ba yeko sala nga examen ti na libungu nanga nde ba yeko remarquer signe vraiment ya serpent na kati ya libungu chinois lobby to remarquer que non comme si il y a un eloko moko le kara awa mais tozo mona yango te mais masse nango epesi signe nango epesi mais na kati ya libungu eloko ezate. Alors déjà il y a un déjà à comprendre que ça est loco oh bango ba yebi que ouais ça la ke ko sanga ne publicité bango ba utiliser ka étoile nanga. Donc ngai nazo passer rapport na serpent azo zo makila nanga. À partir de makila ndi bango bazo utiliser étoile nanga. Alors donc ba sali pe examen et bimi bongo souci na bango ezalaki na bela mutu. Ba yeko be ba betenga itonga moko na liboko. Tonga babeti nga loboko ezaki na mai na kati tonga ane ezaki ya monene. Tonga wana ezotambola. Mai wana ezotambola ba chinois mais ngai banaki kotambola te. Na bi ah mai ya ba chinois ezotambola mais ngai ezotambola te comment. Ba bi te c'est que ezana ngo ndenge na ngo kotambola malemi. Na yeko zo mwa pongi mukie nde na moni mwasi moko abimi wana azui mai wana a changer azotala bato baza pembe na nga seki bango a changer mai moi sango akei après na surtout ke nga bi moto uti kozala singi nga na mai na yepe kokota basali nga examen ya mutu ba remarquer que non eloko ezate parce que pour na bango ba comment ko remarquer ningo zo réagir bongo pour na bango zo bela mutu tozo non pour na bango ba yebaki que non ayebi ba vérité oh yebi il faut biso to pousser comme liboma. Pour la vérité, oh ya yebi, ceux qui mokili yoki yango ekozala mabe. Nde bango ba memanga na hôpital wana ba chinois ba profiter pour que bango ba komisanga liboma. Et simba kite ba sala inga examen mutu deux fois. Et simba kite pour ba komisanga liboma. Et ko sala ya na nga bifona ki fana na ndako na ye. Kaka nui wana na lala ki nzamba lobi nanga aweze sika na ote. Il faut yo longwa ah nga bibono longwa na ki fanda wapi abindongo zano koya ki na publicité ba effacer yango il faut olongwa ah nde sala ki na eko kima ndako ya nanga na eko songa ndako o nga na bandaki kozala yanga moko yo bando futela o na futela nga moko na bibo seigneur na komi na ndako na sala ni malgré ba esprit ne wando mona ki présence esprit place wana mona de partout zana mona na mais ozongi quand même na zongi wana mena lala ete OK na bengi papa ya ndako nanga aye nazu na se déménager papa ndako aye kozongisela nga $200 na ye kozwa biloko ndako na ke kotika wapi na cargo ton ke kotika biloko na nga na cargo esili ton pe na tiki biloko na cargo après na ye kotuna seigneur bon na minute on na ndako te esika ko fanda ezate na en sécurité ce que fona kende wapi abina nga ozo kende na Pékin alors nga depuis na fana na Ngwanzu na yebi Pékin te na tikala po ke Pékin te na yebi kaka sœur na nga moko azala na Pékin na benga ye lokola na yebi mamukambo suki na kende kuna na ye ko benga yaya wana e ko pesa retour wana déjà na ki na kati ya train e ko pesa retour na bi lokola esimbi te na ye ko benga frère moko abi non fanyo sambelaka ya songa abi na sambelaka abi ok lokola ozwi difficulté esiko linga ko kende simbi te kende na ambassade basunga yo ngabi ok na yo kende na ambassade na expliquer bango kana nga ambassadeur abi na ngai awawa kosalisa mukanda ya passeport soit ba réfugié
soit tu kobwaka ngunda à partir ya Pékin yo oza na résidence ngabi makokoka lisusu te kosala makambo ya résidence. Voilà raison na ngeza no de 1 mutu apesa nga visa o adéclaré nga lokola mwasi na ye azonga na ye mpe Kinshasa. Soki bokoki kosunga nga mpe nazonga parce que nakoka lisusu te babi na ngai ok mais ekosimba te mais esprit ezoloba na nga bakofutelo kaka billet wana na ndenge nasalaki 6 jours na Pékin. Après 4e jour nde ngai ambassadeur ekosombela nga billet, ambassadeur ayosombela nga billet nde na ekoya Kinshasa. Ok, merci beaucoup pour la partie wana. Nabanzi quelques photos que je suis en train de vous montrer, c'est-à-dire la photo de Kofani. Peut-être que vous koloba ezaye été, c'était ezaye na ba photo au à la Kisibiso awa yende tozana na plateau awa. Au décider de tikande konayo na Chine, tisi ko na Chine kuna? Oui, la tiki kuna azakuna. Ezate na décidaki par ma propre volonté. Non. Et puis ngai pe na yeba kité ndenge nazokende Pékin, destination la ngeza Kinshasa. Ngana kinaki Pékin pour que na kina luka na luka vie mususu. Na kina bwa kangunda kuna na zala lokola ata réfugié moko. Mais eyoko sala autre moi que nzambe ayeko longolanga Pékin amemi ngai na Congo. Amemi on a Congo. Alors ma problème ozolo ba ezali problème moko spirituel. Tango komi na Congo ce que le cas qui ndengeni. Tonga na komi na Congo na fandi pa aleki na ngamo bal. Ba ki ko zone aéroport. Ba ki ko zonga na aéroport na bengi bango brusquement tonga na komi na Kenya. Na ebisi bango ke non nazo ya Kinshasa naza déjà na Kenya babi oh ozo yanga bi oui nazo ya. Yaki ko sala pe ke tozaki na matanga moko na famille. Ba tu bazaki ebele leki na nga pa informa ki bango ba epe na aéroport. Maman yaki, ba grand frère nanga ba yaki, na belle sœur nanga ba ekoya, ba zwinga. En tout cas, péton na utaki Chine zalaki pe lisusu en tout cas santé zalaki pe ka malamu ti. Mais wana zalaki par rapport à bien ndenge na komi lelo. Na epe kokoma Kinshasa na ebisi bango voilà ndenge na zawa na liaka boite comme ko sala bango paso liaka boite pona nini. Na expliquer bango mais ba naki ka ko comprendre ngai te. Alors makambu oyo nazoloba eza makambu eza spirituel. Makambu wana eza kaka na 4 personnes nde ba yebite na famille. Mais 4 frères nde ba yebite. Mais famille ya maman na famille ya papa nde ba yebi. Ke oyo wana abotama na likabo. Lokola ya botama na likabo na Nzambe, ye azandi lokola esclave na biso ya mbongo. Ye akoki ko sela Nzambe te. Ye il faut asela ka biso. Alors ngai to nazo kansaka ke famille ya papa mutezala makambo wana jusqu'à ce que Nzamba yeko la kisanga pe ok na famille ya mama izalaki complice na makambo wana. To na ki koyeba ngisali ngai passe na bi Seigneur. No sala ndeni. So oyeba ki yango pendeni. Bon na ki koyeba yango to na yeko fandi pa oncle nanga. Ka pona ba prière to komi ko keni na matete na Saint Alphonse to kenda ko sambilaka. Nde na komi ko ya ko za ba rêve. Esika na fandi batu nazana bango ndenge ni baza nakomi komona bana oncle nanga ceux qui ba yewana ndenge ba sala ka ba incartation ndenge ba bwa kaka ba biloko na sesi ngabi oh ba biloko o nga na boya kolia bango ba ka ko bwa kaka ndeni OK ngai ndenge naza esprit wana ezala kati nanga ebima kelie biloko wana ngabi oh yongo esprit yango nazana ngo kati nanga eza esprit ya ndenge nini o eleka ka biloko wana o epoesa nga na impudicité. Ok, bango tu bazakiana bayebaki makambo wana. Abi siko Nzambe likamba munene boyo tiki ngai yango et puis nzela na ngai pasteur a malamu na kutende eti. Ce qui est vrai na nzela na nga na kutende na pasteur o malamu ko délivrer ngai te ou soit mwana Nzambe ya solo. Lokola naza déjà muto azali lié par les esprits. Nzela na nga pona kutana mutamana eza vraiment passe. Mais na Nzambe Nzambe ya révéla ngai kaka muto yete na bi Seigneur. Finalement eloko peso pesa bandeko na nga mibali passe ezali na nzela na nga la kutana kaka na bota mabe koma. Kaka ngai ni mutu na malamu. Yango moni bandeko na nga mibali
bamonaka nga ndeti naza liboma makambo nazoloba naza lokola motu nabeli liboma nalobaka makambo oyo eza ya solo te nde moyeba nzima nga eza te. De toi-même, tu es sûr que obela liboma te? Non, nabela liboma te motu eza correct. Donc, pour nayo, makambo eza sur le plan spirituel, eza tellement likolo makasi que ya onde osala ki bato msuba comprendre makambo ozo mona te. Oui, moyeba comprendre makambo o nga na lobeza te. Et puis bayeba ki nga na via bonzambe te. Bayeba ki nga na zalaki na makambo bonzambe te. Alors tant na solo bala bango makambo wana bazokoka konzima yango te. Alors bato o kaka banzima yango te eza bandeko na nga wana mibali nde parce que nanu baza vraiment aveuglé. Bango pe baza na bondoki wana conscient ngande mi se fongwami. Bango pe baza na même problème que ngai. Bango pe baza na même problème que ngai. Bango pona bango bazo kanisa kaka ke problème o fani aza nango ezaka ke pa na ye moko. Or ke pe ezakati na bango. Alors, sœur Fanny, tu as besoin de la délivrance parce que en parlant il y a makambo ezali spirituel. Solution nango ko la physique boité. Oui. Donc les ali makambo esengeli pe eguta kaka na molimo parce que c'est un monde des esprits. Oui. Au procédé neni pour natina na koluka délivrance na yo. En tout cas, délivrance nangai tellement que naza déterminé. Délivrance à mutu et ça la pasteur a posé maboko. Tant motema ne sait refunga maté aux a délivré. Premièrement, tu poses à la délivrer, il faut yomo konzima na tiki makambo. Donc déjà yomo za disponible. En tout cas, ngai moko na disposé disponible en tout cas na za la délivrer. OK. Aux a la délivrer. Au bana déjà mamba osambela, au taï sanga ki au bana mamba osambela. Oui. Au côté prière. Oui. Il y a combien de temps? En tout cas, na sali au moins plus ou moins 1 mois et demi na daki pa ya maman Olangi. Nazaki kuna malgré toutes difficultés zalaki moko na olala libanda moko na lali na kati tellement que naki na susu wana kaka nzamba bikisanga nazalaki ka kuna olala libanda ndenge nini moko tina kati ndenge nini place ya olala nde zalaki te to bato bando za rebele to zaki ndenge nini bon na minute oyo kolala ezalaki moi place na ndenge nini pardon ezaki pendant makambo coronavirus l'église est belle kolala et comme vraiment moi passe moi ba veiller ndenge ezalaki muto na problème ko kende kolala et comme qui moi passe alors nde l'état ayaki koloba kolala na église ba stopaki yango alors pour no kolala na église ezaki ko senga moi ba condition ebele alors nga nazaki nazana no muto asika na église pour ba yamba ngai nanu ezaki ko senga ba procédure et moi ebele. Alors la procédure wana ezosenga il faut na kota ba fermissement ba yebanga malamu il faut pe na yebana na ba encadreur o ba so kolandela nga pour na leka na délivrance. OK nga problème nanga nazalaki déjà comme mona ke non naza vraiment délaissé nazanga moko. Nazalaki na posa ya délivrance parce que nazo mona nazo liaté. Le quoi nazo liaté nazala ka délivrer nzamba sunganga. OK délivrance c'est un peu procédure. Procédure par rapport à quoi? Il faut yeba. Tant aussi délivrance ko yeba ko battre la délivrance. Parce que mutu tango za délivrer, ozali susu mutu moko te il faut osilika kasilika. Soit tu osala kana kati ya kotonga, soit na kati ba problème na bato. Alors babiloko wana pour les kana délivrance c'est pas ya maman Olangi. Il faut oleka na ba fermissement, il faut les kana classe. Bala ki sa yo procédure. Nini pona koleka na délivrance, pona pena ko garder délivrance no peut eumela longtemps, ozonga la même problème wana ti. Alors procédure wana nga pe na nzimaki na ngambo. Famille nanga, tango yeko comprendre moi no e ba prière a komi nango. Et pas ya maman Olangi, ba vérité oya yeba kité a komi koyeba yango. Ba komi koya kakawana kokanga kangai. Premièrement, pour na comme en église ou en église à maman Olangi. L'église est où? L'église est en 17e. Ah ok, des places où il y a des réfugiés. Alors je te pose toutes ces questions parce qu'on en a besoin quand même que les gens comprennent que Moutou est allé au sala. C'est vrai que peut-tu avoir un souci,
Mais du moins, tu réfléchis parce que tu relates ma camion surtout yo moko sans pour autant que moto à l'obéla. Ok. Ok, c'est réfugié en 17e rue. Mais quelqu'un qui s'est réfugié kuna koma. Oncle nange zaki un certain dimanche aye. Oh non, il faut to memayo et pas ya sango moko boye abikisaka. Na boya ki na bité. Na ko kende te na bi maman. Déjà to kendaka na matete. C'est mieux to si saka ba prier na matete. Oh te to kende kaka na boya ki bango tu ba telemelinga mwana nzambe akima ka prière te. To yeko kende. Et tant déjà to zo kende nazaki déjà na l'esprit na kima bango. Na bi na kende kaka. To yeko koma ok sika to kendaki azaki sango ya lokuta c'était un magicien. Sango wana asali ba incartation na ye akanginga kitengi moko ya pembe na mutu basali ba prière l'air souci ezali miss nange kufa makambo onga na lotaka na butu na mona ka yango te basala na ngai kaka malgré tout na kibomoto na boyi misala wana ya kibondumba mais quand même molimo na nga soki bimi esala ka yango tango tozalaki wana na sentir eloko moko matinge na mutu na lingani na dit Seigneur qu'est-ce qui se passe abina nga zala posé ce que c'est paniqué a okoma liboma alors oncle na nga na maman déjà bayebaki makambo nini bango basali bazotala talanga na sombaki kaka maîtrise na fani na nga kimia tomati pe na mutuka tozoya tozaki vers kimbati ki ba côté ya cimetière kuna Dieu kokoma pe na Pascal na bi Seigneur yo lobi na ngai ke non na okoma liboma siko na continue na bango chemin ndenge ninga fona kima tomati pe ba mituka mo ba moto moko boyeza lokola 3 pneus là. Eh oui, ouais 3 pneus wana tomati tozalaki kabiso 3 ngai maman oncle ye moko ote to kita awa to kende komata kuna esika bato bazebele nga bi voilà esika na okima bango awa donc to kiti oncle déjà bazalaki déjà trop sûr que na matana bango po déjà na matana bango da liboso oncle ke liboso maman landi nga 3e personne na sina baluki na kimi na yeko skenda matete na Saint-Alphonse na kuti sango azataki vers 18h na bino kende wapi nde esprit lobi na ngai kende et pas église à mamolangi et église à mamolangi ezalaka na limité na yeko koma limité na kiti na 16e rue na bino solo église ya mama olangi babina nga église ya mama olangi eza na 17e rue toza na 16e rue mwana moto nde mutamemanga na 17e rue tant na komi na 17e rue na komi wana na sambeli premier jour ka ya nuit wana ya dimanche lundi na ngope na sambeli okutaki église polele bato oui nakutaki église polele nakutaka nakomaki na vers 18h nakutaki pe prière ezalaki mais nakutaki déjà un peu arrêté église elingi sila prière pe sili nalali wana malgré tout bazotuna osana promotion nini olali ndenge nini omona kaka nazokima naye koyoka efe wana ebandaki kosala salanga estoppé kaka na 2 jours après yanga abi c'est que nga délivrance na nga eza awa esika na konti nde na bandi ko continuer kosambela mais esprit ebandaki koloba na nga mpo na yo ozala kimia awawa solola na papa Paul David olangi mona papa olangi nabi nakosola na ye ndenge nini ye ayebi ngai te na modeli nazali eske akoyoka nga nakosola na ye ndenge nini nabenaki komona ata ndenga kopusana pembeni ya papa Paul David te likambo ngo ebandaka kosukela nga na motema nasambela na ngai kaka nazokota mo nakokota pleureuse mo nakoti bien aimé mo mpe nakoti quarantaine baprière kaka alors famille na nga mpona yeba bayebaki naza na 17e rue ezalaki telefone na nga ebungaki telefone eye kosala ke nabosana yango na toilette même na ndenge nabosana telefone yango en tout cas na comprendre te telefone ebungi après naye kokende pa ya na nga mbali nde ya na nga abi telefone ebungi ngabi telefone ebungi mama déjà za kuna na 17e rue mama bengaki babi ko na 17e rue telefone eza kuna ngabi mama komi kuna kasi babengaki yo te nde pe na ye kozonga wana na 17e excusez-moi nde te okoma na ye kokoma pe wana na 17e rue na zongi nakuta pe mama kotaki prière
Okuta yi téléphone na yo. Nakuti pe téléphone. Ndo bosana ki na toilette mutazola ki yo. Mutazola enga yango akeko pesa ngo ba garde oyo bazalaka wana na église. Nde esika famille na ngai ko yeba ki nazalaka. Epa ya mamulangi yango wana. Nde ko sala ke bazolanda kangai kuna. Oh non, il faut longwa awawa prière ngo ozo sala délivrance ezatenga bi o. Procédure il y a délivrance na nganga moko mutu ngai makamna nga ndenge ezoleka. Nga na so vivre na spiritualité. O nga na mona kabino bo mona ka yango te. Nga na bi makamna nga nini ezokende. Alors bandeko na ngai mbali bango bazaki bleu bayebi eloko te. Alors batu o bayaka na bango nde bayebi makamna nini o ngai na bunda na. Merci beaucoup, Dekofani. Je pense que Bandekobola Nabiso, c'est un problème spirituel. Et alors, le coup d'un problème spirituel, je crois Bandeko Azali de bonne foi, les gens qui peuvent aider Deko Nabiso Fani, afin que Azala totalement libre, Azala affranchi, vous pouvez l'aider. Parce qu'il y a mon tazolo, on a besoin vraiment, Bandeko Basungaye, na prière, Basungaye. Alors, ce que vous offrez wapi? Bon, ma prière nangai premièrement tant ma prière et sili na eko bano il faut na zonga et si kana zaki pa ya petit frère nanga na zonga ki kuna pa na ye wapi na pasa. OK. Na pasa pa leki nanga mobali azali maître avocat comme on est Oscar Boto. Tous a famille Boto. Na eko zongi pa na kaka samedi nzamba lobi na nga kende le reste des choses ngai moko na simbi on na maboko zonga na zongi lokola bango beba ki faiblesse na nga eza kolia soki na lie bebi ki esprit la rakati na nga yango nde pesa bango pouvoir alors nzamba yako trouver bango le contraire zonga lia biloko nyonso loko mo sala mela oti na zongi na nga samedi na ebisi pe leka mwasi aleki na nga mbana kutaki wana aza ana mwana na ebisi no bana o baza awawa bazonga na bango ngambo mosala mosala nyonso eza awa o pourquoi nga bino na lali déjà na moni mwana mwasi aza boye boye alors bino boso mona kaka mutu azo sunga bino parce que oza na wale azo sunga yo azo sokolelo bilamba mwana azo tokelo mai azo selo misala OK aza pio na ndako na bino mwana na ana misala mabe abima nga na osala misala nyonso alors mwana wana ayikoki bayikokindi mama na ngai ayaki kotala nga mama ayaki na idée ya kolala wana te mama ayeko koma na idée ya kolala wana tangu amoni mwana wana ya mwasi akei parce que mwana wana azaki lokola antenne na baona kati ndako wana alors surtout ngai esika naza balingaka il faut batiela nga ba antenne il faut batiela nga il faut mutu moko azala wana soit ta on azo lia ba bebisela nga ba biloko pour que bazwa capacité ya manipuler nga alors mama ayiko lala te pe kolala wana dimanche na mama na eko remarquer nazo lota naza na mai na telemi likolo ngando ngabi qu'est-ce qui passe Seigneur na surtout ki tolo bandi ko sambela nazo zwa vision balakisanga kopo ya mai ngabi kopo ya mai euti wapi na bandi ko tala tala po na moni mai etelemi na liboso ya porte ya cuisine nazo mai wana na bwaki yango na lali na sentir même effet nabi oh qu'est-ce qui se passe na bandi ko tala tala bo na yeko mona su kopo mai koto mama na ngazali nazwa kopo mai na bwaka ale mama tomboki ngabi nini osola na kopo mai pourquoi oh te c'est que l'esprit wala ngabi esprit wana te nganza mazola kisanga makambo so zo sala na kopo mai wana eso komo yo fanya osana ngo pembeni wana eso komo ebali qu'est-ce qui se passe to bandi ko sola na mama na bandi koloba na ela bi mama bokomi mikolo boyebisanga na age o bokomi nango lelo yo okufa okene lufelo ou soit bino bozo kanisa kolala kolamukisa habitude nazo luka délivrance mais bino bolingi ngana na sa quitter na imposition ya bino ya coutume
pourquoi na boyi yango na lingi yango te naza na posa nazala délivrer o pona nino benganaki mwana wana mwasi kabila bengani mwana na parce que na moni ana misala mabe yango na bengani to discutaki makasi esili na koka esi soupe kolala te depuis 3 heures pongiso ezala ngai te na lamuki na ngape na tongo na sali na pangusi mwa ndako wana na sokoli mwa basani esili na fandi sibitima kaka bona tala petit frère nanga na fo cousin moko boye tozana ye wana cousin wana bandeko na ngai mbali bayebi ete azande pion oyo alandelaka bango makambo azali na misala mabe asekaka bango cousin wana komona ye ada bongenge soki ava ada soki bongenge soki ada wana baye na leki na ngai mbali Patrick Boto bakoti baye na position baye kozwanga déjà baye déjà na mutuka eza pembeni mutuka ya ndeko na ngai Horton Ibali donc mutuka wana basomba yango donc il a disponibilité donc pour soki ngai na remarquer likambo moko mabe na nuit soki na frapper bango mutuka ne banaki koya kozwanga na 17e mairie mutuka na lelo e kozwanga ina tongo na ndako aleki nanga donc on comprend ngo esprit le bi nanga kota na chambre baye po bakanga yo bon pe baye baki teke na comprendre makambo sala donc babimi libanda bakende kosala kinjonzi alenga pe ba mona profiter na kaninga na tika na belle sœur nanga na ndako na bébé donc baye ezaki trop tard o fonda ko bino fonda ndako te déjà na yabi eloko ni boye po bokanga ezalaki plan ya mama na leki na ngai ya mobali déjà babengana ki ndenge ni bazwanga bakanga ba mema ngai epa ya ba pasteur na bango ya lokuta o déjà ba coopéraka na bango to na kokende kuna basambela ngai basala ngai ba incartation po yange ezalaka prière te yange ezalaka ndi bazobwaka ba poudre bazobwaka ba mai ba prophétie ya lokuta des prières basala ya mwana des prières bango ba misana kosala cicatrice o bozomona awa ezalaki ba memaki ngai epa ba mama mbikudi epa mama nanga pour que bakanga misu jour wango na tombokaki ngai na bango esimbaki te prière kaka bakanga na misu o te misu wana efongami eza biso te ngai bibino banani o biso to aba nzambe ngai bibino yo komi nzambe ngai tango misu na ngai emonaki eloko te na sali o tout no kokoki kosala mabe lelo nzambe afongoli ngai misu bino kolobi bokanga misu tokoboma misu babandi prière ngai mpe nazokosa intercéder nazotelemela bango esimbaki te baye kosala nga ba cicatrice batiaki nga ba manzaka. OK. Merci beaucoup maman Fanny. Nabanzi que tukomi na suka le message est passé andeko bazu occasion kotala koyokayo. Numéro ezali na CA ezali numéro oyo batoki kosunga ona yango d'accord. Oza numéro mo kaka to mibale. Oui nazaka na numéro wana ya orange wana. Ezali plus 243. Oui plus 243 84 84 60 517 517 ezali numéro yo moko bakozwa yo pona kosola na yo. Alors numéro on peut yango affiché awa boki ko benga ndeko Fanny pona tina na kosunga et ndeko Fanny avanzi ke bato ba otala yo mwana nzambe ozali disposé ya kotika via mabe koyamba yesu lokola mokonzi donc yesu kristo nazali taloka mokonzi pe mobikisi eza o wana nde abikisamaka. Amen. Yo mo lobiki ozali disposé déjà que nzambe asunga yo bandeko basunga yo na ba prière olongo na vie oyo po ozonga normal. Je crois que et ça la passe comme on a déjà tala photo na yo oyo ndenge oza na ndenge lelo zali c'est-à-dire au diminuer makasi au perdre poids nzoto ezali malamu mingi te mais nzambe akosunga yo. Nzambe otika ote lokola yo mozo confesser Jésus-Christ de Nazareth comme étant Seigneur et Sauveur. C'est que nzambe azana contrôle ma camion surtout. Puis surtout comme na suka alors en une minute oki ko senga nini na bana nzambe nyonso tout o bayamba yesu lokola mokonzi pe mobikisi oyo bazali wana pona tina na kosunga nini oki ko sala pona yo ozana bosenga nini. Merci. Oui, message nazo lancer na monde entier ya bana Congo mobimba. Naza na posa ya soutien ba prière na bino premièrement. Et puis naza na besoin ya aide. Naza lesika o naza à l'aise pona kosambela. Parce que bandako bandeko nanga
pona kofanda eza mwa pasi pona nga bandeko na ngai miso na bango ezali ya kofungwama te. Alors nga soki naye kofanda na ndako bandeko na ngai ya mibali bango bazomona nga kaka lokola naza troublé. Bango bakomona mama aye pona kosunga nga. Ok, mama aye pona kosunga ngai te. Mama aye wana pona kozongisa nga kaka na même problème wana. Likambo nga nazoboya nga nazala kaka na yango. Alors bandeko na nga mobali lokola miso na bango eza non spirituellement ya kofungwama te. Eza pasi pona kofanda pa na bango. Alors nazosenga soutien. Esika ya kofanda nazosenga pe soutien ya ba prière. Soutien na ngai mingi ezali na fondation ya Oshwe mama Olangi. Na bana ya mama Olangi. Esika o ngai na comprendre prière ya combat spirituel. Esika o ngai na yebi ko briser ba alliance. Esika o ngai na comprendre que non, vie ya bonzambe ezali nde awa. Message nanga eza lancé na monde entier. Ba JCC nyonso na plerezi boyoka kolela nanga. Na pesi salutation nanga na monde entier. Bana Congo bo soutenir ngai na prière ndeko na bino Fanny Boto. Nazali po ya kopesa témoignage à monde entier o nzamba sali na bomo na nga pe o aso continuer ko sala na bomo na ngai. Message na ngai yango. Merci beaucoup ndeko Fanny na banzi tokutani très prochainement nzamba kosunga yo nyoso le kamalamu. Alors tokutani prochainement, bye bye, au revoir.